Shalom, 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 peuple de Dieu. Ezra Bino, servante, sœur Gladys Mambimbi, la servante de Jésus-Christ de Nazareth. Tobondeli, totika momo na maboko ya Nzambe. Tobondeli, assis sur son trône, sois loué, éternel. Mon Dieu, sois loué, assis sur son trône, sois loué, éternel. Oh Seigneur Jésus, ovandi na kiti ya bokonzi na yo kumbama na yo na ntongo ya lelo, na ekotika moma o na maboko na Père de gloire. Oh Seigneur Jésus-Christ, zala na centre, oh na koloba eutande pa na yo Nzambe na lola, pe édifier peuple moko na moko ako suivre témoignage oyo na ntongo ya lelo. Éloigne-toi de nous tous qui ne glorifient pas ton nom. Je chasse cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit, yako o rempli biso encore na puissance na yo, o révélé biso encore ba makambo biso to koloba te, pe na sécuriser moment oyo na kombo na Yesu Masia. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ezra Bino, sœur Gladys Mambimbi. Nae ko continuer témoignage nanga par la grâce de Dieu na que témoignage nanga za mulai lelo tozwa lisusu première nango pona esko ko fongola po dernièrement na fongola ki vraiment te na zoe kaka ba point moko na moko nae bon tango na bande ko kola sinya liboso nazaki nango ezaki basili nazaki na basili ebele ba pudo basili ezalenga na mutu ebele. Boyoka bino bandeko botrouvaka bana bino bazana basili botrouvaka ngo normal. Botanga passage otoke na livre Exode chapitre 8 verset 12. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel dit à Moïse, dis à Aaron, étends ta vierge et frappez la poussière de la terre, elle se changera en poux dans tous les pays d'Égypte. Bozolanda peuple de Dieu. Donc, Sili est la bénédiction qui. Sili, c'est une malédiction. Parce que eza parmi les malédictions, oyo, Nzambe a modiraka Égypte. Tant Pharaon bande koboya kobimisa bana Israël. Deuxièmement, nazalaki batoyo, soki avant nazwa pongi. Lelo ndenge na kola na comprena ke wana ezaki emancipation na banda kosala avant nazwa pongi faut po témoignage fona lobango ndenge ezaleli avant nazwa pongi fona simba nzoto nanga kibomwasi na tie maboko nde nazwi pongi kaka na bomwana na nga wana kaka na inconscience na nga wana un jour natunaka grand-mère na nga na mam koko pourquoi ngai so nalingi nalala na misimbaka boye koko nanga azongisela ngai o mama na otanga azalaki na zemi na yo abandeki kolia mbisi onina. Bozolanda peuple de Dieu ignorance o bafamille bakotisaka biso spiritualité azoyeba likambo wana eza nini mais po aloba na yo yango akozwa kaka pakoli o mafuta nazalaki bongo. Troisièmement nanga nazalaki bato balalaka mingi yo muto okutana na makambo olalaka donc yo zalaka fatigué okolala pongi bato déjà balamuka ki muto eza normalité peuple de Dieu bien aimé dans le Seigneur muto okozala te bando lalaki pongi bato mususu balamuka ki déjà bato baske misala yo tikalika na mbeto ozolala pongi pourtant soko tali pe bien depuis lobi olalaki pe na air moko normal au travail qui no peut dire matin na journée wana nazoloba enfance na ngande nga na koli au travail qui no peut dire matin na journée mais oza mutu moka ya ba fatigue yo lalaka mingi eza normalité na eko kende na quatrième point nazalaki batu oyo ba fille oyo ntango nazokola nazalaki mwano azokola azosuba na ndako natiki kosuba noki te azosuba na ndako ok tout ça là ezalaki kaka malamu te
donc ezalaki toujours ndenge babandeki koutilize nga wana na butu yango basymptôme wana ebandeki kobima lokwa nazalaki mpe na mama te ameme mama ngo azalaka mpe na vie de prière te mais époque wana azalaki deja ya kokufa wana nazobetela bino après liwa ya defete mama na nga basini oyo nga nakoli nango sini mosusu nakoya kobakisa ezalaki nini nazalaki motu oyo ya kosala baje na baninga na nga basi baje oyo bobengaka ya papa na mama wana baje wana pe soki yo mama ozotrouve mwana na na kati babiloko nga na lobi okobenga servante ya nzambe tokobondela mpona sujet wana mosusu lisusu ezalaki nini bien aimé dans le Seigneur totanga passage encore référence biblique toke na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 à 10. J'ai la parole de Dieu au puissant de Jésus. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous trompez pas, ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les effamines, ni les infâmes, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni l'outragé, ni les ravisseurs n'hériteront le royaume de Dieu. Bible zoloba na biso makambo wana. Nazalaki mutu nga masanga o aliboso na mbela na vie na nga. Ezalaki papa na nga moko defende papa na nga pesa nga masanga. Nakoma komela masanga. Nakomi komela masanga depuis bomwana na nga nazalaki deja mutu na mela deja masanga. Sikoyo ba makambo wana nyonso tu po ekokisama na vie na nga lelo bana nzambe mingi toza na ignorance wakaka famille na ngeza na baloi famille na ngeza na baloi ya famille po réclamer vie na yo bien po yo moko pe o commettre un péché toza pe na part na biso ya culpabilité na kati ya baloi ya famille na yo ndeti famille na ngai ezaki na loi ya kimari de nuit na kati na loi mutako ko bonga te donc bazo utiliser betoile na bino bien aimé dans le Seigneur. Et Seigneur qui se connaît tant on a commis na âge et sengaka mwana mwasi âge à liberté plutôt. Tant on a commis na âge on a ce qu'il fallait qu'il na linga mobali pourtant ozo obimina mobali o abala yote o commettre déjà un péché et c'est un péché. Ozomo. Siko et Seigneur qui nini nazaki na tante cousine ya ba défunt papa nanga. Yé pasaki dans la sorcellerie yango lelo nzamba la kisanga état d'âme na épée yé sikonda conduisa kinga na mobali o pasaka ya kindokika ya bango kaka yé ndi mutazaka kopé na nga ya liboso siko na bimaka na po loi wana siko ezala appliquer na vie na ngai bozolanda bien aimé dans le Seigneur nazaki bongo ba acte wana nyonso tu wana ozomona soki ozokutana nango en tout cas numéro na ngai ezala na bas de l'écran bobenga soki lelo naza servante ya nzambe parce que peuple ya nzambe baza na posa na nga pour faut servir peuple de Dieu pour babenga yo servante bo hésiter te na continuer témoignage na nga kaka bongo nazalaki eloko moko lisusu ezalaka wana défunt papa nanga komaki sikoyo na jalousie moko incroyable soki nakendenge ndenga mwana ndenge azalaka surtout biso bana tokufelaka mama na bomwana toza bana tolali na bandako bamama leki kokende bavacances babiloko moko bongo sikoyo soki oke vacances bien aimé dans le Seigneur défunt papa nanga yo lukanga na tongo so olali lelo lobi faki récupérer azongo na ndako. Bon, tu trouves en affection. Nazaki mwana na lingaki papa na ngai koleka batu nyonso tu. Eza mabete mwana alinga papa na ye. Mais ba affection mususu to koma kotala mwana miso molimo. Parce que ba affection mususu eza normal te. Na yeko vana kokola tellement nzamba nzambe yeko sala likambu moko boye. Na famille kuna maternelle tante nanga moko ali kotinda mbongo po mutu moko a voyager aya Gabon tozaka mibale plutôt nzamba sali sélection na ye ndenge ko se retrouver na Gabon tangu na ye na Gabon
Yo moto mona ke non mibali ebele balandaka o kaka mibali ebele balingaka o kaka eza normal te. Yo oza la plus belle te. Parce que na mokili oyo na sa moyo ndenge tozali nzambe asala mwasi na mobali na mobali plutôt na mwasi na ye nzambe asala bongo. Mais yo soki oza jeune fille ozo remarquer ou bien mwana na yo mama ozo remarquer que aza toujours tiré na mibali ebele balandaka ye. Eza pe moko ya besprit ya mari de nuit, eza moko ya besprit ya sirène. Parce que ntango moto aza déjà possédé na ba mauvais esprit eza na biloko ebele basigne ebele et se manifestaka physiquement boye. Mais fo nzambe afongolo miso molimo pour comprendre que biloko ezoya na nzoto nango eza normal te. Nazaki mobali ka so amoni akorésister na charme non te, faut ka mobali aluka draguer yo. Mais côté wana nzambe bandeki kosunga nga nazaki mutavi ya kobima na mibali ebele te. Non, nazaki mutavi wana te, nazaki nde mutavi ya masanga. Via masanga oke na bar kobina vina nga nde ezalaka yango wana. Ntango esko na libre vila nazaki siko libre. Pona Kishasa kuna ezalaki talaka bino mo boyebi ndenge okoli na ba grand frère. Donc malgré on a lingaka wana ya loi famille na yebisi bino esengaki fo mutu moko conduire nga na sala lisumu moko consciemment po ba loi mo etelema na vie nanga. Mais ezalaka facile to kobima botango ya ba grand frère nanga ba kobeta nga. Nzomona. Tango na ye na Gabon nakomi vie na ngai bongo loyenge tellement nzambe aza nzambe nde ayakokutanisa nga na mobali na nga naza na ye lelo. Pona témoignage na nga lelo tozwi déjà parti wana mbala sima par la grâce de Dieu tokofongola mosusu na ye lisusu kopesa message na nga ainsi dit l'Éternel. Nzambe alobi na nga boye eza na bafamille ebele. Nzamba présenter ba famille lokwa ba soso bien aimé. Moni ba soso so ba longoli ba poil. Moni soso so ba longoli da ba poil ba gorgé te. Ba longoli ka juste ba poil. Bana ne pe ba longoli bango ka ba poil. So ba longoli soso ba poil. Donc nzamba bisingiza na ba famille belé au diable a tie bango déjà na captif na ye. Nzambe Jésus-Christ amemaki nga lobi bon o aza maître na nga Jésus-Christ de Nazareth. Amemaki nga lobi ma servante. Sambela pona bato omona ba retrouver vie na kina bandi ko sambela bandi ka côté ya bango na évangéliser bango na bi Jésus-Christ azana posa na bino non puissant de Jésus bato wana basoso wana babongwani milliards de familles biso no surtout to telemi to landi Jésus-Christ de Nazareth. Ezaki ya mwana comme message yo mutu ozoti se retrouver na kati ya elanga ya nzambe nzambe apesi mutu na mutu donne particulière yango nalingaka mingi passage oyo ya 1 Pierre chapitre 4 verset 10 nalingaka yango mingi comme de bons dispensateurs de diverses grâces de Dieu que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Et ça ainsi dit l'Éternel. Moi, je mets à vos services le don que j'ai reçu par la grâce de Dieu, de Jésus-Christ de Nazareth. Ko hésiter te numéro nangi ko za na bas de l'écran na répéter encore nga mo penal pe sabino ngo na va na Gabon na Libreville. Plus 241 62 85 13 75 na suka. Soki bobengi bokozwanga toko consulter nzambe na problème oyo ko bengela nzamba ko pesa biso directif ya suivre pour apesa yo solution na ba problème oyo ko kutana nango. Que Dieu vous bénisse, Dieu vous bénisse. Natiki bino na paix à Jésus-Christ de Nazareth. Par la grâce de Dieu, toko continuer ka témoignage na yebi ke témoignage nanga eko édifier bato ebele to ya kofongola siko na Gabon tango nakutanaki na mobali nini elekaki tokoya kofongola ngo na ngolu ya nzambe. Nzambe aza nzambe akotikala nzambe oyo azala déjà déçu quelque part ou bien na alukaka lisungi moko ya prière ba desevaka ye nzamba bimisi ba biso yo abombaka na ba réserve azo bimisa biso po azo yoka kolela na bino o bozolela na secret
Jésus-Christ azoyoka kolelo bino bozolelela ye en secret. Ko hésiter te obengi na koyamba yo. Soko tiki pe message nga moko na ko rappeler yo. Bana nzambe o bazwaki courage ya ko consulter nzambe na bango na nzela na nga servante na ye moko te aza dessus. To bondelaki nzambe apesaki ba directif petit lelo tozo continuer ko bondela parce que kati na nga naza na don ya vision makasi. Nzambe alakisanga oyo alinga lakisanga comme Deutéronome 29 chapitre 29 verset 29. Les choses cachées c'est à l'Éternel. Les choses révélées, c'est à nous et à nos enfants. Oh, Nzambe ako révéler, to kolanda directif, to kobondela na tina na yo, Nzambe ako visiter yo. Et puis, dans la guérison et la délivrance, biloko wana misatu Nzambe atie kati na ngai ya ko partager pe évangélisation pe to partager passage biblique moko yo zaka na difficulté à méditer Bible oza na difficulté na ko aider yo par la grâce de Dieu, la grâce du Saint-Esprit de Jésus-Christ de Nazareth et kozala malamu mingi to bandaki na alpha to suki na oméga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu vous bénisse, Dieu vous bénisse. Au revoir.